Bandeko Balandi, voilà l'histoire Nabiso et ça continue. Voilà troisième saison. Bopé Yachina Rambo. Voilà Totala. Toujours avec Didier Parfait. Voilà, c'est réparti. Nakatia IC Network. Voilà Tolanda. Voilà moi Mokolowana na kata ghetto. Oh yang ebani nini yana nga banda ko mela ba poussière wa marco vraiment yango gaza makasi boy vraiment écoute wapi écoute mboka nini oyo vraiment milinga muto amelika boye pese liboma siko eza ndenge nini ngamona tikala kana palin boye vraiment yango vraiment bimela boye yani nango ko bon écoute na minute bitumbezo continue a luta continua a Victoria est certa. Voilà lobi yemoko na ndako yaya liboma do yemoko a bossé a milesa obi ke soka bimi yeso ki yibi bakanga ke kaka balanda ke pe kaka balandi mbangu na ndako wo seke mikolo na mpia ke koti nzala ake kolukeloka kolia nzambe bayaya oyo bakanela bango nzoka ba rezo ya bagyakuza non tika lembela kokota nguna te ta moto na kosoye petit oyo abika tembala wana sundola ayebi droit de l'homme ke soko telo kolonanda kwa batu violation obuki mobeko balanda ye jinja mbangwa melisa bango bakanga kete mbangwa zana ngo yemo kaka yebi ya mboloko boyakiti bozwinga bolandinga ti bokatani te asilo kwa oliete nini kaka do vina ye yango yo soka bimia yibi azongi ndeni azongi maboko pamba ko seke journal ngo za kokauka mukola ngo za pamba penza bato penza bakuwa kozwanga te bayibinga ndambwa. Voilà yemoko amelesa sikoyo. Voilà total la résidence ya chief. Voilà tout na ndenge nini kuna est-ce que Rachel azali pour papa ça quoi isaki déjà. Voilà petit David. Oh, Tego. Pour la porte na bima. Personne ne mbongo nanga ya vana fuko la porte. Na kolobi na ko futa, patonzo futanga. Esimbate. Wana jamais na boyi nangai. Futanga mbongo nanga liboso. So futi mbongo nangai, wana obimi na lopango. Tela. Soki madame, to patron. Amoni kengana tozo swana. Likoloka kama mbongo kaka nyongo. Tela, obike musale kolongwa. Bon, na longa musala yoto ngai. Kaso kide fuko ofuta mbongo te. Etalinga te, pesa na mbongo nangai. Deko na lobia na kofuta yo pesa na mbongo wango okofuta mkolo nini eza nini ngoko mama yo ki makelele teka na uchena makameza leo merci mama osali bien mama pesa réponse aloba uchena nina ngokala ona vraiment batindi yo batindi yo quelque part ozokende te mama nalingana bima boye na sengi teko afongelanga aboyi alobi non likolo mbongo wa niongo afongola te ko lingolo bani yo mutuna zo sala bien pour la porte wana yepe uchena asala ke afuta na mbongo na ngai a comprendre mbongo na ngasoke ye awa soka pese bitenga pe na fongola porte de mbongo ewumeli niongo ngo ewumeli kala wana pesa akate tamno na yo kele fon la porte wana na yebi na fon na ngai ma mère na fon na ngai kende fon la porte wana nabini yo liboma. Voilà bazo kanye la moto nyongo
moindre mouvement pesa na mbongo. Voilà na madame aiko kuta makamba banyongwa ngwao. Voilà tolanda bébé ya China Rambo ba memie na motuka Petit David. Voilà yewana bakei Uchena fogola nanu telema temisa mutuka. Nani ngwa telemisa mutuka? Nani wana lobiba telemisa mutuka? Yepe uchena telemi. Fogola la coffre. Fogola la coffre quoi? Nzoka mutabata mana coffre. Kaka babimi boya bandi koloba. Fogola coffre. Nzoka mutaza wana. Tala makambo Rachel abata mana coffre. Potata lobi abimate atelwa. Abimi malgré cela. Ça va, lançons un peu na yo, kobanga te, un petit David nagoya. Oh, nabietala, nagoya, nagoya petit David nagoya. Boyende, Rachel azune c'est là kokima. Potata tie déjà mobeko ke bo fongoli la kay porte te abimate. Yoka nzoka tata bosani ke mwana mwasa legira mayele. Mwana mwasa zana mayele bele. Boyende azokoka te po bolingo ndezo sala e passe. Voilà posa bolingo, posa ya mutu na ye. Ata bosali nyonso bokoka bolaye na mutu na ye. Nzoka moto na ye kotoyo amwana asute. Oh, mbangu yo na sakomi deja. Jinja. Ndeni sebeki na biso. Osabia, ça va. Et boka sinde kona za wapi? Otuna yananga. Bon, azuli boma muto craqué. Oh, ozoba ni suli ni wana. Nabi bien, tala mwasi uyo uwe kuluka mbali na azuli boma. Oyoka kiangote, na yebi angote, atika na nuko a. Neko tala yasa na kati. Oh, nasolo mama basolo azwali boma. Tala na minute mutu se kraka. Nzambe la ngai. Mais siko nyuso lingolo banini, siko liyipsa na nesa mindenge nini. Ngape na yemi na ngati. Mais le bon nous kinengeni. C'est quoi ça wapi? Osate na société kasi yana oya abeli mutu vraiment ozo kipete. Okati ni nango. Ngana tindaki amela bimela likaya to diamba to agene soki nini. Bona komo ne wapi pardon na moni pardon. Yomo kine lukaiti. Kasi yaka to kasi to lukaiti. Bo yo fani ka boy vraiment. Société yana oya so liboma otambulika ate po do lukaye. Ah bon ça va bon na zuli pana mai na liana nute vraiment. Rachel abimaka te kobima bima yo kisango akoma boye mutali boma nsoka satambula na balabala bon ezake fo baluke na bafulu nyonso po mutali boma liaka na fulu siko babanda koluke esika bayebi te ta mutabo evuna nako sese bachete mutabo ta asosanga asensanga baje ngaso luka mutu naka yana nga vraiment asensanga baje babandi ko luka bayebi te babanda wapi bazoluka osage leader o azuli boma bazoluka patrouille na bafulu parce que mutali boma liaka na fulu surtout banda wapi nzela ni to yebite place ni to yebite mutali boma moko we abandi liboma sika wala référence pour bato bayebaka alors excusez-moi au mona raté mona mobali moko molai bo sana mandefu boy mikolo azu liboma fanda mikoto yo OK ba maki awate batu mobo bayeki kozwa ye batombole bakena ye ebo ba memie wapi ko ngana yebi na ngati yo osotu na sosole bane ba memie ngana tuni yo osotu nanga tala ke ba mutune zo salati na tuni yana ngaki apelo biba memie ngapela tuni yo wapi zo basu wapi basuka ba information
moto liboma moko azwi liboma sika o no bamemaki bango po eza na bacentre oyo eza koencadre bato ya maboma na ba ONG oyo batiaka bambongo mpo basoigne bato ya maboma ezalaka parfois mikolo yango bazalaki na posa bato ya maboma wana basoigne bango awa siko tomoni ete tokende wapi tozwa ye wapi te nayebi kota pont bakote wana mpe bato ya maboma balingi yango fort toke luka kote wana bango wana bazotambola baluka epa ba Rachel lokola bayebi ke mwana mwasi abima asu te fo balesa ye malamu Sara mpe domestique asali mosala na ye ayeki na biloko ya kolia bwaka misu boye tantine Rachel dispari tantine Rachel azoluka ye moto bazoluka nzoka ye kuna tambola azoluka moto liboma en tout cas mpona bolingo ata liboma ekokabula bango te Sara luki azotala partout moto aza te wapi ye tantine Rachel ata réponse te asi abimaki si atamboli voilà tolanda mama avandaki na ye Sara Sara oui maman madame olobi nini eboka sikala nozalaki wapi mama limbisa nakendaki koservir biloko ya kolia na Rachel bon siko aza kuna aza bien aza malamu madame oyoki réponse alobi kaka nakuti ye ça va bien aza bien aza malamu ok d'accord ça va zonga na cuisine continue mosala na yo ezala sio ke biloko nyonso elamba malamu mpe ezala servi malamu alobi kaka namoni ye ça va bien aza malamu nzoka yango te Rachel aza te na ndako oyo voilà totala awa eza centre bazosala rééducation mentale donc eza ke balingi basunga bato ya baboma basunga bango mpo baretrouver morale na conscience donc bazopesa traitement na bato oyo babela mitu et voilà parmi bato oyo babela mitu sûrement na nzela balokotaki bango mpo ba ONG ezali ba organisation non gouvernementale oyo etiaka bambongo anje mpona kopesa lisungi na bato ya maboma voilà bango na baza na kati ya bacentre e basoignaka bango un jour ntango moto abiki azongi mpe na mboka to na famille na ye e aza mpe réintégré na société mais tomoni kaka mwana mwasi ebongo ya mobali oyo balobi mikolo bakangi quelque part balokotaki ye mpe bamemi ye kote oyo parfois awa te po tooluka moto aliboma mobo ya molai nzoto mike ya mandefu China Rambo po ye nde sikoyo aza moto aliboma le plus recherché et voilà juste après voilà tomoni bango mibale mpe baye koluka bakote oyo infirmière bonjour bonjour bonio malamu ça va nazoluka ndeko nanga mobali aza molai aza na mandefu abandi liboma sika kombo na ye nani osage bozali nanu 1 minute est-ce que moto liboma yeba kombo na ye baenregistre na kombo nini mpo ye moko ayebi su kombo na ye te ok madame azali awa azali awa azali awa lakisaka sika azali ti baye koretrouve ye yo mpe ko nzoka baretrouvaka bato maboma ya sika oyo bazwi mpe maboma sika babandi kosoigne ye baye kokuta ye deja aza ya kolala
nsoka bolingo nde sekui bamoure nde base retrouve na bikopusa pembeni na ye te keba bona bareaction oyo ozalaka lokola moto ya liboma mpenza nzoka Rachel ana posa bolingo na ye bino bozobenga moto ya liboma me ye azomona ye love oyo mobali ya bolingo mobali ya motema mobali ya basentiment mpe ya batendresse tala na minute otala kosala bageste ya ndenge wana te liboma ezalaka na bareaction nango kumbela malembe tala mama kosimba ye te nzoka posa bolingo ye azomona love bokate masola ba bolingo na bino bokate kutu masola liboma po ye aza moto ya bolingo bandeko mwana mwasi oyo mpenza love en tout cas bolingo mpenza kotika te ata na se ya liboma te bobanga te aobonga na ye bazotuna neni ne traitement se bandaki deja toza kosoigne ye sava namoni tokondo ya awa tomonaka ye tofisisaka ye yo mpo bandolela ni moto akufi awa moto ngono oyo naoluka ye wana aza mpe bien alali ne kaka obandi kolela boye enfin motema ekiti batambola ti baretrouve quelque part voilà Sarah mwana mosala na bango bandi koloba tantine Rachel ake wapi nandimi te kaza na douche to na toilette namoni natuna deko ye koyeba po ye aza moto ya sécurité po sécurité ya ndako oyo ekolakisa po ye fo aloba deko moto ayebi ke Rachel aza te eza Sarah deko lamuka nanu eza nini o tantine Rachel ake wapi ebokasi mbala moko oyeka mpa na nga tantine Rachel siko ngambi na bombaka ye olobi ke nayebi mosala nga te est ce que oyebi kaza ndako te abimi l'air nini yo mpe kende tala ye partout omona ye kende oluka ye oye dérange nga pwani siko eza nini yango nga mpe naluki deja partout naluki ye namoni ye te kende luka ye yo moko tala na bilibome bandi yo to nini ozofika nga okozomba te yozosala mosala na yo te natuni moto aza te moto abungi aza wapi oyebi te tala moto yango bazolobela nsoka abimaki libanda azongi azoya mpe malembe me abimaki lere nini mpe na nzela nini omoni ye moto ozotuna ngai ye wana tikela mbala ngai me batuna eti auti wapi ye pa pesa réponse akende koluka moto ya liboma ya bolingo na ye kwa sikoyo okoloba su te sikoyo olingo kati yango elamba likola moto ozoluka omoni ye te voilà réponse eza te azongi na ndako kolela posa mobali ntango abimi boye amoni mobali mais na bacondition critique aretrouve quelque part na centre ya bato ya maboma na bacentre psychiatrique tantine Rachel Sarah pensa zolandela ye sûrement so comprendre que ça ne va pas quelque part domestique pensa koti makambo oyo aye kotuna tantine Rachel azoloba te tantine Rachel oza kuna voilà ntango bolingo eza oyo azokanisa te azozwa yango mpe te na ndenge azolukela mpo moto yango abeli liboma voilà ye pa komi mal à l'aise tantine Rachel ozoyoka nga te oza te réponse eza te
Sarah solandela ka bango. Mama na bitika nga mama kolanda ngate mama ni nango ko mama. Amemi bébé Yashina Rambo. Mama tika saka nga mama na boy na makubu pardon mama tika ngai. Ba comprendre te. Akangi mwana na maboko akende. Pardon, kosanga boite ko mwana ngai pardon. Na bondeli ope mingi ko tika. Osubi manda kwa boy po ya nino ke wapi. Na lingina tika ndako oyo. Po yo na papa bosa na kimia botika biso to kende. Rachel, tala. Yo kala no mama mndenga solo bako. Kamu loko na yo. Biso ba nyo solo baona. Ngana tuni yo. Pona nga porte na di. Tala bosa na yo limbisanga ko mwana nga pardon. Siko boy ke wapi ko. Tante de Rachel, pardon, yo ka maman na yo, pardon. S'il te plaît. Dès qu'on prend la porte, on a. Qu'on prend la thé. On ne peut de wapi. Nzame merci. Papa ne pas aller. Quand on prend la porte, papa aller. L'oba la papa siko. Rachel a mis bébé Yashina Rambo. Alobi lelote na uzananda ko lisusu. Na boyinda ko yo na kei. Mais papa, tellement moi na yaso sala. Abiminda kwa kei. Ma chère, est-ce que c'est à solo? Oui papa. Papa na biminda ko na kei. Oh, yo libome bandi yo. Oui papa na suli nga liboma. Na suli liboma. Na supe mono na memie pa papa na sali kuna esika yo bwaka ke kuna na centre bate maboma. Kamu loko na yo. Yo, tika buso ba nozolo ba. Osa sûr que yo pete mutoketala cet idiot. Muta pasi wana oya keli nandaka bate maboma. M'en papa lo ba nengo lingi par. Deko fola nga porte. Yo ko fola porte na te. O kende pe nil part. O ko kende to bimate. Na si mwana nga na memie pesi satana zali. Na ke pa satana zali na ke na ngai. O ko bimate na lobi na ke na ngai. Mama na lingi te makabo pa. Mama nini boy ko mama. Na bimina ndako mama na ke na ngai boka nga te o. En tout cas bolingo zaka jete bolingo eza makasi penza. Nalobi teko kanga porte wana mutabi mate. Oui patron. Bakangi porte. Sotemire. Pokuna nde échappatoire asuka ya ngwana. Oh. Aleli pona mobali alinga. Oh, petit David, collez-la-té, petit David. Oh, boso kabola ina bolingo ya poni. Boso kabola ina mobali ya lingi. Mwana collez-la-té, bébé collez-la-té, bébé David collez-la-té. Tala bilongi yango komi kokota lisolo. O bilongi penza ghetto. Tala bilongi lokola ba porta boloko. Hey! Moto na ngai osage. Na tango na couloir ozate na ghetto zate moto na ngai oke wapi? Ujoza penza ndeko ya makila. Yoza mpangi omiboki wapi ubungi boye okenzela nini otiki libiso ghetto seke baya ya mususu bakopera pe na ye bakopone te leader azate na kata ghetto babandi ko tuna leader ake wapi trace ezate son ezate bazo regretter fort osaje atikala ye moko leke milesa. Voilà moko lango pe tango la moki abano bole nini wana. Abimisi sak atali boye nsoka arme manduki ya yaya na yi do yende mutu siko azui relève. Do nyoka
aza ndeko ya nyoka pe abotaka nyoka vie nango yebi. En tout cas na minute oyo osulinga solution, nzoka solution saka nango abanda kala. Voilà nzoka basana makila ya bakuluna na famille oyo, makila ya bacriminel, makila ya baterroriste. Tango récupérer arme bandi pe ba programme sikoyo yepa ko kulune batu na mboko oyo. Voilà ayebi ndenga kosela munduki yango pe yango ekolesa yi mikolo oyo. Mais pourtant na ghetto ba ya pe bazeli leader azoya te. Bon donc c'est que bango nde mutu faut basala opération na terrain na absence à leader. Voilà nzoka ghetto eza monde moko sans loi. La loi du plus fort lokola ka na jungle. Boma liboso sino yonde bakoboma. Oh Tiger. Akpos. Oh Chaka. Nakanisi bino boza prêt pour na lisolo na ngai. Ouais, toza prêt boss. Toza la mission. Est-ce que bozo yeba moto oyo babenga chief okosisi oyebi moto wana okosisi atie master na kaka atie pression alokoti master na balabala bwaki na centre psychiatrique ake kokangela ye na boloko ya bato maboma bozo yeba chief wana fazwa leçon na lingi na soir lelo to kende tos audience to monai na ebite mutongo akopema wapi akoluka kimia kozwa ngo sute yende mutaza na calcul na ngalelo yende aza na kati ya répertoire na liste noire aza na classement numéro 1 na liste noire oyoki ngai nsoka na ghetto bayaya batikali bango pe balingi bakende opération bakaneli chief okosisi tata na Rachel nzoka si bayoka ki son bayebi histoire ba comprendre que chief mutakangi master na bango na liboma na ye abwaki na centre bango pe na sima bakaneli chief balobi to bona ye to expliquer oh nalobi na minute oyo leader ezande yo yonde pesela biso to tambola kaka. Voilà bayaya balingi boule na kati ya ghetto tala bango bien armé balobi visite à soir lelo ekobika te nzoka chief abato azobatela mwana ye ya mwasi Rachel oko sisi yeba vina yo ekokoma ya pasi pe ya kaka ekokoma molunge pe basende oyebi osalaka oyo lingi otuna conseil te oyebi na minute oyo explication ko utela ngamba bayaya toko peso explication pozo simba muto basimba tezo simba leader na biso tala bakandela moto oyo bazo planifier déjà que lelo na soir à vivre biso. Ye kosuka wapi voilà likamba bolingo pe na kati na bango pezali posika baso sala ba programme bakandeli chief okosisi malamu me babebisa lisola bolingo batute ya Rachel po yango ndesa lisola motema. Alors moninga na ngai en tout cas bienvenue lisu na ndako nanga. OK, merci mingi. Est-ce que c'est ngai na corriger au place wana nazo présenter awa che dossier yeza juge azape commandant ya ba bataillon na kati armée. OK, d'accord. Naza nesengo mingi nayoki proposition o memelinga na ndako na ngai. Après tout eko banda ko étendre ba relation na biso na niveau mosika na yebi ko sala idée malamu pe to ko réaliser ba projet wana. Oh bayambi officier munene na kati ya armée bazana ba projet
Voilà, na sepeli penza moninga nanga. Na ko informer mwasi nanga na mona mwasi. Tango bakozonga ndako comme ça, hein, tu reçois biso nyonso. Bon, d'accord, nandimi, bokosola menga na kei. Bon, d'accord, na kedo tiko na motuka. Makambo nino ekoti na ba officier ya armée. Papa nsoka aza ko arranger. Bon, MSO eza ba système de sécurité lingo bongwana. Pombongo na ezoloba nango après tout. Bozela na kofandisa mwasi nanga na mwana nanga mwasi. Nsoka zaki di ba biso toyebe sika mwana mwasi akei. Oh, et comment na butu boy telle insécurité. Telle insécurité. Coup de feu, baye liboso ya lopango. Baye pena polele ya. Baye pena na makelele ba osa peta page. Chief na kati ya ndako. Yena mwasi bakomi kotala na fenêtre. Masase zako pumbwe. Masase zo tambola penza na kati ya lopango. Babangi makambo balobi oyo nani terroriste uti wapi. Bazo menace bango na manduki libanda. Yo chief okosi sibimawa. Soko yete tolandio na ndako tozo récupérer yo. Baye penza ba beta masasi nanko. Voilà. Soi-disant moto batia na sécurité yeko ata lichette tena maboko. A défendre ndako contre ba criminels oyo baza bien armés. Ah, tela Rachel paye na bébé David. Banani wala kubazo bete masasi bako bomba biso banani wana. Menace ya jete libanda. Nsoka ba master ya Osage. Balobi ba otika leader te. Bako défendre cause ya leader. Nandako panique babani ko batama. Lala na se bazoki malisasi. E balobi ya na mwana na mama na tata na koko bazo bate malisasi. Do baselika ni ba grimace bango kaka. Baningisi kaka. Do ba pesi déjà signal que chief sala keba biso nde tosala loi na kati ya mboka oyo mabele na biso. Bangwana bakei batikika son. Na kati ya ndako tela paniki. Na bakoko ndako bango nyonso bazokima. Voilà moto sécurité ma yepa lali na se pour okima lisasi pour hôtel maté pour défendre police c'est ko suki sayo. Moto sécurité kumisi nzambe alobi na kofite merci nzambe. Pour na moto sécurité pas na posa nzamba batela yi. Est-ce que bakei libela to bakozonga wana za motuna? Est-ce que ba grimace ka pamba? Oh, tena nanzela simanda kupe Sara. Bato nyonso bazaki na panique na ndenga mukete. Po bayibite soki makambo ye bandi po esila to babandika asiko po babandela lobi susu. Bakozonga o bake libela. Suspense. Kana ndenge bazotambula kenge. Keba. Oh, nazo bangisa muninga. Mais to yebite bato o bauti wapi bete kama sasi partout. Hein? Nalo baka ngolu na nzambe. Nde muta kufite de kati na biso na ndako. Lobi ba attaquer biso mo ete. Masasi bete biso wa. Na moni sposa la quelque chose. C'est l'enquête. Tala bato na banani. Luka ye babanani. Ba beti masasi na lopango na ngai. Batie biso mal à l'aise. Oui, s'il te plaît, c'est l'enquête. Hein?
sécurité ya batu na ba bien eza priorité na bino. Ah, sûrement bengi mokonzi wana yaki awo. Alobi armée, police boyebela musala na bino. Nzoka centre moko efongwami eza ko landela traitement ya bato maboma. Voilà bilongi misusu baolakisa biso atoyebi na biso bango te, mais tomoni bango nde na kati ya centre. Ah, bandeko mikolo liboma ekipe te, mwana bébé jeune fille liboma, mobange jeune papa jeune mama liboma, bakoze eza ebele. Bamisusu mutuko swana makanisi bakalkileleka pa na kidiba mutu ekrake liboma pe bandi misusu ya gobwakela po maboma misusu balandaka banzela ya presse abonga lelo mbangu lobi mosika ke asimba bisimba simba baformula bakisi ebeti ye epesi retour liboma pe mbala moko barata na bambongo baluka bazwa maboma bamisusu balukaka mibali ya kisi na ndenga kisi ase retrouva na centre bandeko na lobi na nga raison te oyo ezwi mwana mwasi oyo mais bato na bato bayebi ndenge bazwa maboma a suivre pour na 4e partie. Voilà tozo continuer filme na biso bébé ya China Rambo na kati ya IC network lisolo yango eza ko continuer tolanda.